Mbote na balandinyo surtout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenue dans notre émission Les Abakoki Oye, les Adassa Chou Oye. Les Abakoki Oye, les Adassa Chou Oye. Les loto bino V12. Comédien Nabiso V12. Aeko loba makambo po na sila bisalo. En tout cas, na kotia ba commentaire mingi te na lingi bino moko boyoka na sima ya audio oyo ya image oyo nde tokosala analyse ya makambo oyo V12 alobi. Les Adassa Chou Oye, les Abakoki Oye. Na yebisi bino nazo senga bino faveur botalaka ba publicité. Mususu alobi publicité leki soko lingaka dasa tala boyoka V12. Lelo likambo ya Belleville, likambo asila nga na lobaka batu bakoye ko boma hémorragie oyo eza bon mibale. Comment faire, en quoi faisant? Comment? Au moins pas fan. Mukolo Belleville nasila bako se rendre compte que toza ba awanga na lobela te ke banani batakaka mutu mingi kanya banani nde finga batu mingi kanya banani nga nazaki na Belleville toaki na Bruxelles na puta tozaki na ye sila na solaka na ye tango ya yaki awa nga nazaki na Londres moyen tokutana ezalaki te donc bango mibale baza ba sœur ponanga donc naza l'église au milieu du village yango nga na lobaka dossier oyo ezaka bango mibale mukolo bango mibale baoleka bavandi na plateau moko balobi ke bafani biso mibale uti ndako moko toza bana ya Elombe tosengi na bino chacun ya ba structure botombola artiste na bino d'une manière ou d'une autre yako kofinga na kate et na bar. En tout cas, félicitations na V12 donc comédien de Azalaka Boye. Na makambo o uti koloba, c'est vrai. Biso toyaka koteka star na biso, toyaka ko créer si la binemité, toyaka ko créer si la ba problème te. Et pourtant que tokuta si la bisalo Bekam Pomba Sen la maman des Abakou comme Mokonza Basanka, tokuta yende na ba problème. Et biso toyaka ko défendre ye na ba problème oyo baninga na ye ba comédien ba kotisaka ye. Awa tango si la chaque fois ayaka na ba stati na ye ko hebisa biso ke ba kok bo finga te. Si la chaque fois ayaka ko hebisa biso non à l'incite. Si la chaque fois ayaka ko hebisa biso ke silence. Ayebisi biso ke lobby ezalaki nzambe. Lelo eza nzambe pe libela lobby kuna pe kozalaka ka nzambe. Si la ayaka kotinda bakuku moko te akende ko finga bata famille bota. Si la ayaka kotinda aba communicatrice na moko te ayakende ko finga n'importe qui non. Mais tango bango bazo s'encharner et pas assis la bisalo biso pe to vanda te to mona ke mutu to lingaka bazo finga bazo tia na moto biso totala te. Soki mutaye afingisi la toko ya toko défendre chacun de nous bato to lobelaka si la ngai na façon na nga na sala la ba émission na nga bato misusu pe balobelaka si la bazana ba façon na bango basalelaka émission na bango mais biso nyonso tozaka cause moko tozo défendre si la bisalo Bekam mama ya ba métisse parce que si la bisalo nzamba kolongola eso ni pa ko kangisa bino munoko o penza na portugais balobaka kala boka chapada da boka boko zwango na vie ya si la bisalo. Alors V12 to sepeli makasi biso toyaka kolobela sila toyaka kolukele ba problème te en aucun jour to kolukela sila ba problème mais toyaka ko défendre na ba problème o ba comédien na ba communicatrice moi swana ba lukela kae. Est-ce que bino bomona si la zotambola déjà na ba koni mama to na ba koni papa bazo lande lokola banzoi service ya ba communicateur ango et pas mofibi mungwa ba longo ba communicateur ba komi sous ba garde corps hein batu o bazo finga si la tozo mona ye mama kimpese aza toujours na bango na bisika nyoso azokende aza toujours na bango. Makambo o Belleville asalaka totikala omona ngo pa sila te sila tambola mukoloni na ba communicateur bazolande lokola banzoi nanu te
nanu te me tala mwana mwasi na mama kimpese ake kozwa trophée amanzanza trophée ezanga ntina trophée ya solo nde eza mwana mboka meilleure actrice Sila Bissalo Bekama Pomba Sen akuta bato ebele na YouTube me atika YouTube na défaut nani atali filme na biso suspect epesi makambo donc ake kozwa trophée tala ebele ba communicateur na ebite soki musala mwasi wana ekoma pe akitisa mama bango na ba podium ekoma donc toyeba lisu makambo no bosala te mutaye ko bebisa théâtre za Bellevue kandi aye kosilisa crédibilité ya ba comédien aye kosilisa crédibilité ya bato bazoyeba su ba place na bango te olie bosala musala ya ki communicatrice bokomi su kosala musala ya ki garde corps. C'est pitié, c'est regrettable. Si la chaque jour apekisaka bato bafinga, si la chaque jour apekisaka bofinga te me biso na biso mutu na mutaza na façon na ya ko défendre sila. Ndeti nga soko petele nga pe na ko petele ba plan. Biso nyonso ba mpese tambola biso na mutu. Donc c'est un peu ça. Alors biso babakouk tozala na biso ka fidèle au poste eza wapi eza na kati ya Sila Bissalo officiel tozala wana pona ko consommer ba film mama na biso tozala wana pona ko soutenir mama na biso babakouk ezala batie film Sila Bissalo azate mais eza chaîne na ye bino boza obligé à ko partager à kotala parce que bolingaka actrice na bino alors bo partager film na biso ba ona batali suspecté ba kende batala bo s'abonner massivement bo sota ba pib